18 ans yango attend toujours na beau vent. Mais ce que lingo tanga génération a fait kola na bango na musique, ba masana yimba na bango. Esika ba vanda yeba na te. Mutu netika bosser. Avant na matadi mayo. Il faut makambo. Parce que longa matadi mayo poko ta RTN sur les émissions. Aujourd'hui peine. Tu tambo magasin. Après victoire, au côté de comme aboy mamile la ça c'est déjà. Ça na bango, bazo tamba na ça makolo. Dans la place à olala te. Ce cas moi $10,000 avec un internet à sommer ba nombre de vies. Pour moi on est dans danger. Là c'est quoi vendre. Mbeya nakini. Mais faire bilo quoi na jamais. Yango moni faire boye place à vendre ka. Boye que Nicolas zo tamba na mutu ka cher. Nous sommes na mise à mettre games. Et pas faire à la mise. Na regarde. Voiture le plus cher du monde. Ferrari. Oui. Non, il habite. Ferrari. Le fait que ça soit mamoutou de Kokane na combo na Ferrari ta niveau. Mais ba mettre belé ba kenda poto kuna Gigolo. Soit Azana e Mario, soit abetaka badame na coin, soit kotonga tonga batu. Talaka ba mibali batonga batu na poto. Ezaka ba mettre wana benga ba mettre. Ah pe na kisasa ba sala pe bilembo te. Matika Songo. Kasongo Machi. Matika Songo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Matika Songo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite chez Matika Songo TV. Chenia, Ngouya. Matika Songo TV. Exceptionnel, l'homme qu'on appelle Matika Songo Matkas de longue date. Quand même tu sais. Aïe. Bakoyanga noye tabata keto ba jaloux. Matika Songo. Wana bato keto belé. Il y a des gens au balinga gite ozonga. Priya bango Matika Songo akufa. Bato keto ba jaloux. Babi actualité à solo, makambo solo, ezongi en direct de Matika Songo. Is good bakoyanga noye ba jaloux Matika Songo. Zongi se lengi na internet. Bonjour, bonsoir chantante, bienvenue dans votre émission de solo là. L'émission nous reçoit pour mettre ma solo Lyon sans eux à l'actualité de Betanga. Léo tout ça ma solo Lyon Beta. Tout ça ma solo aussi ma côté à musicien, aussi ma côté à chroniqueuse, aussi ma moi mini ma côté Bérémy ou une solo. Derrière les pays sur le loba, on a mis au solo là. Je suis sur mon plateau avec le Boga de la presse, le Bala Témédan. Je suis avec Mito Mekosouana et Mouki na Makambo et Joleka sur les terrains. Quant à moi, je dis déjà bonjour Boga de la presse. Bonjour Adas Kaseka. Boga de la presse pour une santé. Ouais, santé qui tokimo sa rosaranate na ndenga PPRD donc na ndenga ya regarde-moi. Santé ça bien. Ok, bon, boni faire égaux là, boni mouvement, boni mamnyoso. Ouais, mouvement est dans le bon, mouvement est qui toko makasa rosaranate. Mouvement ndenga zawana. Tozo voyager bientôt là États-Unis pour la que nous bête grand concert. Oh bato ko saka bato que non, to ke ko bête grand concert mais ba ke ko bête playback. Parce que nous avons des musiciens les inflateurs qui passent à la télé pour inflater les gens. Oh biso to ke no bête concert. Oh yo ba bengi pas masana yo. Bo ke ko bête concert, bo bête denzem, bo benga en concert, ça playback. Ba mission na bazana ki sasa o ibele, ba ko saka bato to sali featuring na kingani. Ba photo pa ma bokangisi. Okosi batuketo to sali featuring. Oh. Dans le putain. Bazé belé na olinga otanga ba kombo te si ba lala déjà. Bazé belé bon yo ebité ke bato ba mimoni saka baza ma welisa mimoni ba sutukela. Soka moi moninga na artiste boy peut-être soka moni da vidéo boy faut sutukela ye. Akende ba photo paka. A publier en internet akosi batuketo to sala featuring. Banda to zela ba featuring wana. Banda to zela ram. Mais biso to soke des États-Unis na mobeti mbunda. Na moto ba kengela ka siège sika to répéter à États-Unis. Ça fait rigoler. Et puis nous avons aussi deux productions ici à Kinshasa. Na moi oyo to beta na hôtel Memling
jusqu'à le 21 wana na piscine tozobeta concert wana tobeta pe concert na village Chetemba. J'espère que makambo bien ça. Ok, makambo ya bien ezali. Boni, regarde-moi sur le marché, ça évolue. Oui. Regarde-moi. Ouais, regarde-moi. Eh, maman na biso ke yango nde belisi bato mitutu. Taba mise mususu bakoma osala ba mise mo français. Parce que français ngo yembi yango siko littéraire et bomio. Date na wa beti français. Na yo ka on Ah, maman, et bon yo ki te ke non kuna ba yembi banze. Mais regarde-moi. Les padres ba bela mutu. Faire à saler loko yo. Na motema munene tala niveau et même sous ba production et même sous ba featuring dit featuring remix ça regarde-moi il y a le bosso Maître Games Nino façon Nino yembe lingal pardon bossan na clip bosso mon ami sur Maître Games et pas faire à la miso na regarde-moi na yebisa yo bien mi balé rebochul remix ça regarde-moi. Il y a mis ça, il en sait ballon. On a tout un autre featuring. Remix, non, il y a regarde-moi. Il y a déjà 3 millions quelques sur Internet. Il y a Roy Baté, il y a Rossom Baté, il y a Boosté. Parce que nous avons aussi des musiciens à Nazo Babon. Nous sommes à Bango, nous sommes à Makolo, nous sommes à la place à Olalate. Ce qui a eu moi $10 000 à créer Internet à sonner le nombre de vies. Pour moi, on est dans un danger. Là, c'est ce qu'on voit. Mbéya, à Kin. Mais faire des bilans qu'on n'a jamais. Il y a un moment où il y a une place à Vandaka. Il y a Nicolas Zotamana Moutoura cher. Voiture le plus cher du monde. Ferrari. Oui. Non, il y a habité. Ferrari. Le seul ministère sur Moutoura qu'on a combo na Ferrari ta niveau. 18 ans on attend toujours na beau vent. Mais ce que lingo tanga génération a fait wa kola na bango na musique. Ba masana yimba na bango. Esika ba vanda yeba na te. Mutune tika bosser. Avant na matadi mayo. Parce que l'on a matadi mayo pour ta RTN sur les émissions. Aujourd'hui peine qui tombe au magasin. Après victoire, on continue comme à boire mamie de la ça c'est déjà. Le moyen les résultats. On a balé la émission na passe. Pour ba utara loin ba ya retard. Ba se sous la ka. Que ce monsieur fait le goal à ça. Aza mutu te voit comparer na ye. Regarde-moi yango bazo bien que non. Ayemi ze mwana na lingala. Mais ze ayemi na français pourquoi ayemi français ya bato ya lingala. Mais tala na niveau. Tendenge za boye. Faire ça mwana kisasa. Yo basana ta ayemi français ayemi français na ndeni. Neta ba français kuna poto. Bo bazaka teu. Allô, Thierry? Mais na kina. Thierry, donc Tiwana des jours à la peine Thierry. Mais mon la France a le français pour bango ba kolana yango ba botama la France. Bazana ba français na bango. Au senti pena bengo teu. Non, et yo kanité. Donc teu do et yo kanité. Ou bien allo wana pena oh. Allo na biso yo allo. Allo, miseni na lo ba français bien na kini. Azate. Bazali. Il y a tout bête à toujours na monoko tuba. Français bien bazali. Donc mission qui parle bien. Na ebiso ke ah ici c'est Kinshasa. Azate. Attaque aux andeni na kina soko le français il faut que moi linga les ala. Azate. Oh. Eh bité bien na biso kuna benga mikata le beignet nani abenga ba fruit abenga ngole alinga ba le beignet. Bien na biso ala nani. Kombata na vila biso tira musique. Akoma kombata boy. Abengi ba fruit azo benga fruit préféré na ngeza le beignet. Oh yo. Nazonga to mekano lo bona mo ki. Omoni malgré lo bo tsem no rapport yo na kata mouvement wana. Mais te ezaka na mouvement te mouvement non yoka. Adas mouvement les abinoti. Le lo yesoki mundela sali kaye na lui que il faut en Afrique, na Congo, mouvement ni tozwa pour représenter mboka na musique. Donc ça c'est pour nous bakoza mouvement. Bazwaka ya faire muto zo la fierté. Oh, mais mouvement c'est beleza. Mama OK no yemba ki UPR ou bien kubenda musique. Non UPR te barumba tia musique tia. Ba musicien wana bakoma ba UPR tika. Yo vraiment na beta ka rumba. Oh ndo yemba ki UPR. Oh zala na kwa na yo. Biso banda to banda. Toujours rumba, toujours. Urumba Odemba toujours.
Ok, c'est bon, on a bien toujours un arôme, ça n'engage que toi. Mais ça n'engage que la population congolaise. Si on est dans le bas, il y a un peu polémique dans le Canada, il y a un peu le côté, il y a un musique, on a fait à Kangi. Mais il y a un homme, regarde-moi, et il y a un fallait bien jaloux. C'est comme si, regarde-moi, et là, c'est comme il y a là, vraiment, moi, c'est entre nous. Regarde-moi, les années, et Fongolia Masolo. Et Fongolia Masolo. Jaloux, et Fongolia Masolo. Biso to yemba pe jaloux en 2013, ve jaloux. Qui suis qui? Le titre, oh, mais je te dis. Malani ne monte ta petit na yeka jaloux. Na yebi so ke titre wana qui suis qui? Biso to yemba ve jaloux. Ngana sana mabela motote, sa musique nanga yango keliana atangelaka. Ve jaloux abonga na ina kala ba adversaire comme ko salaka contre attaque na vie na ngai. Likunya oyo nalanga miselelo oyo na moni yanga na miswe na benga na grand prêtre ya ko bondela ngai na vande na tonga nganda ko na kinkoleke na kini oyo ve jaloux ya komi biso to yemba yango. Donc tu es moi pour la vie à moi dans mon bail. Mais lelo effectivement. Il y a un épisode que frère, à sa grand frère il y a F. Pourquoi? F ne sunanya, on a F wana. F, je ne vais plus citer les tous ba fille la basele. Fille la basele c'est hôtel c'est na fait. Tous ba toi belé. Ba F baza. Ba F. Pardon, frère Aza grand frère là-bas, pourquoi? Oyebi, quand frère à Lomba, les fanatiques à faire il est là, ça fait maintenant, depuis 2005, 2004, 16 ans yango. Bagolo na bagoloise, toujours. Nani azaki na likanisi na génération à faire. Lelo na moni bawara babimi. Bawara babimi. Na moni ba wangi la babimi 2020 mais à l'époque on bando benga na banane o tozo lo bana tan normal ba wango na banane ko ozana mato ya oyoka ayoka après tolongwe wana faire sala featuring kala na Kester na vena biso wendo kolosoy ayembela na fan congolais les seuls jeunes a changé musique que au cause peut-être qu'il doit me faut yema na monoko mususu la génération ferré abana onkala witi uko lango ya umoba franc-congolais atako zo finga faire mais tala ka yembela pe mona mboka ti que le jeune oyo ayembela mona mboka franc-congolais kamata mise ba sa makelele belebela zo micro baladere kendo cha peut-être pas le tumba ou bien na lili ta vie na biso majilu so ka yebe ba mise ozo lo bazo sa makelele mais akolatisa biso ata na bandoto bokende kaka na bandoto ekoloba ke nga nayebi fere ondokoloso okuta yebi fere. Ok, merci. Mon rapport se rappelle les caramines. Question mon rapport se rappelle les caramines. Nandeni. Maintenant, une question. Est-ce que vraiment faire rigoler pas y est-ce que peut vraiment faire pas y amaro péché a mi opé na chomo beaucoup tani pe bo solo ni pe to ezaka muno ne ka to tsaka muno ka bo mama mona rotuna ngote ate batona ka ta moni ba biso bo soko le bon ça Nazal le seul journaliste le plus validé c'est à Kinshasa normalement pour tout failler banga. Non, quoi il y a un problème, je peux reconnaître à mon tout ça mais quand je connais da mais Olanda ba émission na soko tali ba émission na soko tala ba émission na générique na la chaîne. Vous avez les pas de azolo bananga to so ngana ye. Générique na la chaîne, ils avez na lobby ya zongis, na lobby ya zongis. Ba biso to ça so ba to lobela makambo na ti. Ba œuvre ça na terrain. Nazari le seul journaliste le plus validé devant tout le monde dans la conférence de presse. Oyakate. Non. Ce que vous allez avoir besoin que vous gardez la presse devant tout le monde. Devant grande sœur propre. Ma maman chérie que j'aime trop. Mamie il est là. Oh les lois pesanga penalbi. Dans une bénédiction en pleine conférence de presse devant la chaîne ceux qui va trace urbaine devant tout le monde je dis bien. Devant bien en pour faire petit naé.
Coco Kalambaye, Nico Kalambaye, Oya Okapi, l'icône devant tout le monde, balobi boka de la poste moto bana masolo, na temi boy, nazo so en face na faire. Qui peut l'oser? Ngai naza le seul journaliste na na longola complexe. Okoza peut-être oza mouya lo bagaki yaka lo bango na internet. Oh lingala na za bien te lo bagaki linga net bawa. Ya baba ka message ko leka ngai. Siko qui peut le faire? Na longola complexe belé journaliste là ça il faut aller na TV na télévision mais faut voir bien que tu cherches bien talent na isi bango non même na la gomme ko sala raison pour laquelle na saka émission na makolongulu l'essentiel que le message passe zala ka ndengo za na la gomme ça complexe ngana longola faire aye baye baté mais inchallah mu ko ntombolo mo mai pakanida. Ok, merci bien ça te comprendre on a compris. Toi qui on a problème encore et donc tout ça va chroniquer c'est le mbutu bato ba commencer na ba vie bato ba commencer na ba mbongo na internet comme na ngo style raté comment on peut continuer kaka oya lobby Karim c'est comme si yende mutaboma mu na mukilo c'est comme si yeko ndem mutaboma kunde Yesu c'est comme si yende comment style raté toyo ki pe a lobby ka loba les 11 oyo abi a loba ayebisa bato nyonso oyo bazolobaka babe na kombo ne bakonza critiquer ba c'est des abonnés na ba chaîne wana. Ngamba Karine Mokonzi ngasi na lobaki yango déjà. Karine Mokonzi c'est une grande sœur, je dis bien une grande sœur parce que quand on a âge on a 40. Bato mona honnête te aza grande sœur nanga oyo ngai moko ko tunalinga ki trop. Ngai wana eza vie privée ya bato. Bato faut bayeba ke ah bango bazo critiquer Karine. Au moins bato bazo critiquer za babino ba bilenge net babino. Na bité so conseil ne bopesa bango. Est-ce que bali? Est-ce que boti? Ah ils ont critiqué Karine. Bon, je vais vous comme balo ateka ka banyampuli na coin. Bon, on ne sait jamais. Hein. C'est ça. Mkoloni, est-ce que vous avez peut-être mutumo boit tumbakane ba dendon parce que c'est l'amour keba. Les bala wana ezate et puis kotika la kozala te Karine azana mpe lenge. A kozwa mobali. C'est parce qu'il faut te lukele mobali moko. Ata témoin de Jéhovah. Pour témoin de Jéhovah linga TVT akolingane po ye Karine moto fula ba mibalo wana. Oh. Yo ka sana tigre na yeba ki tigre. Donc aye ki na kolingane succès. Et bon na yeba ki ye. Yo ka sana tigre. Na bolingo ta to ka succès. Ta maboko minene onde. Bon na 23 ans. Na 23 ans. Donc ngala za mkola tigre. O ka spelo loba ki on na 23 ans. Pona zote apoto to nde. Ko de ma yebi on ba loba ki no ana 23 ans. Mama. Ngai mkola tigre. Peut-être il y a des alors matuna banzoto mai wapi ya leki banzoto baluba biso batokola ka mai babiso ngango sona yesu bato na za 16 ans faut bato bandi maloba mande fozo dessiner kana za mukolo oh sigi o ngana ke nozala mukolo epa na poani aza peu faible aza problème ya faiblesse du corps yo mona ke eh ben oui mais ovanda Karine na ne yango ozemite wana kote peut-être Nathalie ça na tano na yo biso na tano normal ba ki obani na zemite na ebiso na zota so na tano normal qui est vrai non connaître nga une année ze belé faut de osumba déjà moi photo botaka déjà nan avant mariage c'est gazane makasité. Donc est-ce qu'on a un système na o alobi que non désabonner faut une opération désabonner on o ya alobi wana toi tu soutiens ça ou bien aux na zo soutenir yango Karine Mokonzi na moment o aza leader à internet. So Mokonzi alobi yango yo un mois yango yo ye na ye babimisa o soki babilo mo ya sika ah ta yo moni ebeti na internet toujours Karine na Karine Mokonzi alobi bosande opération désabonner na ba chaîne ya bana wana s'abonner na chaîne zo lobela Karine Mokonzi alobi soto to saka choix ezati faut ko tosa donc voilà ponanga Karine Mokonzi za leader et quoi il aura toujours bateau ah bino bozo sera ba bo sera na bino net jaye les show wana soki jaye ngako tuna iba ta bango azoko finga azoko sala boy mais yemo ko tutela ndenga za on donne tout muta beteli mbula na 2h du matin ngako tuna mona ke na musika on de safo ebela bien te asa ne ba vie bato ba allié. Ok, vraiment, comme il y a cochité, mes dernières questions, ça peut m'accompagner l'équipe sur internet, m'accompagner le bon moment, apparemment, c'est Léo, il y a qui a fraudé dans le métro. C'est comme ça, la mort est au foot.
Attends que chronique. Nga pe namonaki oui. namonaki yango epande bandeko batiaki na basiti mais moto ngo filmaki se leo d'abord aza soi-disant maître Gelo Ronema mais Gelo Ronema nga na kamwa na poto wana kenda neka wasi kwa maana ya cameraman oh ba maître ya kisasa na ebite baka na chance te mais tous les maîtres bazalaka na poto kuna bakindaka à part vient nga tshura mboma wana pena maître à idéologie ya masolo mais ba maître belé bakenda poto kuna Gigolo soit azana ye Mario soit abetaka badame na coin soit kotonga tonga batu talaka ba mibali batonga batu na poto ezaka ba maître wana benga ba maître pe na kisasa basala pe bilembo te grand prêtre écoute dingwe ye wana kuto avandi ndenga za wana to benga ka ye maître dingwe te mais aza bunda to mona na kini abunda ba bagarre to benga ka ye dingwe te to benga ka ye maître te mais ba bitumbo ya bunda na vie na ko sala yango mais faut to benga ba maître dingwe ke ba maître bokamata komba ki titre ba maître ba pesi mutu moko boye alemba lemba na Gelo ne maboni ba bete na poto wana kutu ndeko na sala teke we yawa ba teke ba evida na teke we mbala liboso teke we atakuto atayo pa vraiment regarder la presse de misa makaba to na bandal to yeba ndenge za evida la teke we ba teke ba evida na teke we na mola kuna yo yebi yango te ça c'est jouer avec des gens c'est le wakozanga mbongo te c'est le wazanga ndema pa ona te akozanga mbongo te pona kofuta akota métro na poto na fraude pété na poto ndenge bazana ce sont des clochards ba publier biso ba fiche de paie na bango tondi mapango opération siko la kisa fiche de paie na poto yeba ko salaka c'est ça po mona ngana na poto ke ba pe bino ba to bozo ko sololaka na ba mibali lebele na poto faut tirer attention so ko moni mobali trop Snapchat trop soki trop nini ke ba kana ye asala raté mobali ya bien soko bengi na pota be s'il te plaît je te rappelle je suis au boulot oh là là venoko nazo bisa yo vérité na bino nazo tel na tel ça tel non vérité bima soko zo benga mobali alors s'il te plaît chérie s'il te plaît je te rappelle je suis au travail je suis au travail je suis au boulot il faut retinga manai oh allô boni na bandoze là tout le temps vérité na chom bimi yaya sala ye système amusement na ngulu musika mais yo sala raté tout est faut que téléphone c'est que sala raté et bon yo kolinga monter ça dia lelo et si maintenant nous sommes déjà à la fin de notre émission Bogarde la France pour voir qui yo tokina toujours moulai qu'est-ce qu'on peut dire mabanga zangate oloba asa belé mabanga belé na kaska songo Ligue des Champions mati bambota trop na mulonga naye place ya zali bambota trop mingi na vie na ngai costa couleur les multicouleurs les seuls qui nous reste motema bata Barbara Mazirel la première dame de l'humanité bambota trop na marque aussi damba Kim Jong premier dem cette raison Congolo DG Blaise Polo bambota trop na maître bienvenue Faso Percy Moukoko de Paris vient na nga petit boto ancien DG toujours na pointe sans oublier entrepreneur Guilhem Mukasa toujours na pointe la Skonim Bronzale du Padre Francis Makoso, Gislain Makoba, Jésus de Bandondo. Yayo Yangwana. Bambota trop encore une fois de plus na Edo Muzamba l'intouchable, le seul vieux qui nous reste encore une fois de plus. Bambota trop na batuto balinganga. Il y a dadangwa bana les patriarches. Balobi vieux na ngai ono sulimbambe le prix Nobel de la SAP. Nazo damete. Cela je vois tanga sol. Balobi Naomi la perle noire, Naomi la perle noire. Top toujours les pas de Jésus de Niance. Merci beaucoup. Inch'Allah. Ok, merci beaucoup à Coco de Mali, caméraman, la patronne Luc Amour, Jada depuis la France, Bertina Massa, Tony Kalala, Blondie Massa, maintenant Papa Teddy, Chamala de États-Unis, Apôtre Ben, aussi à Christiana Bouquetchou, pour Papa Sadio et Frazine Chema. Donc, bisous à la prochaine. C'est Matika Songo TV, Chenia, Nguya. Matika Songo TV. Matika Songo. Kasongo Matika Songo. Bon. Garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Matika Songo TV. Parle-en à ta copine aussi.
Vite chez Matika Songo TV, chaîne ya Nguya. Matika Songo TV. Exceptionnel, la lame qu'on appelle Matika Songo Matkas de longue date. Comme un twister. Aïe. Bakoyanga noa eta batake to ba jaloux. Matika Songo. On a battu quelques belé. Il y a des gens au balinga qui te ozonga. Oui, na bango Matika Songo kufa. Batwa keto ba jaloux. Babi actualité à solo, makambo solo, ezongi en direct de Matika Songo. Is good bakoyanga noa e ba jaloux Matika Songo. Zongi se lengi na internet.